la chaîne qui vous édifie. C'est comment qui problème. Qu'est-ce que ce monde des ténèbres a fait? Akamati siko basali na nzambe aye ko séduire batu oyo bazalaki ko représenter offrande de hôtel. Aye ko séduire bango. Lelo oyo lingomba na nzambe, lingomba oyo ezaki ya Yesu basali mingi bakamati basuye yango. Bandeko nanga. Nzamba otalaka motema na yo oyo yo pesi na prière oyo zo sana liloba na yo zo tia na pratique. Kolela na yo ndeko nanga yango eko libérer Congo. Kolela nanga ndeko nanga yango eko libérer mboka na biso. Kolela na yo ndeko nanga pa nyonso yo zali yango eko libérer Congo. Nzambe na biso aza nzambe akotikala nzambe na Congo, même soki basali ba manigance ya kokosa ke nzambe boye na kate mitema na bango kuti zate, ça c'est leur problème. Ndeko nanga yo nanga to sanga na bomoko na lingomba ya Yesu Mesia to bondela 2023 ezo senga biso libondeli parce que monde moko boye ya molili ezako se préparer na mabe penza. Mais j'ai pas compris et Seigneur me dit 2023 additionnez-les. Oh, on a additionné 2 plus 2 plus 3 égale 7. Alléluia. Andeko. Loba amen pona yango. 7. Maintenant yo moko na libonde lino senga nzamba yebiso 7 là c'est quoi? Senga e pa nkolo yebiso 7 ya Congo c'est quoi? Yango na nkolo akosala volonté na ye na 2023. Ekozala volonté ya nzambe. Yango to banda ko se préparer là maintenant parce que kozala et kozala kolo asunga biso ndenga bomba kabiso lelo yo mutu azokoka kolia na nzala na ye te, mutu azokoka koso biloko ezomata na koza kwa toyebi te, biloko emati tuna pourquoi emati toyebi te. Alors guerre esalemi na Ukraine yango ekontamine mokili mobimba nzambe tata mokonzi ya mokili azosala azoloba me yeba ete ndeko nanga yo kangami na nzambe okozala kaka oyo akotelema po Congo ezala toujours mboka ya elaka po na nzambe. Si Dieu le permet, je reviendrai encore parce que quand Seigneur me montrait la terre du Congo, oh Jésus, sa jalousie à Mokili, j'ai prié et je prierai Seigneur de m'amener encore plus loin. Plus loin. Congo a besoin de délivrance, humainement. Tozan a besoin de prier pour Namboka na biso de délivrance. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, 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 ma grande famille dans le Seigneur. C'est moi, votre humble sœur Patricia. Naeli Susu ndenge toujours na lobaka. Nayaka te po na sepeli. Nayaka te po motema na ngai elingi non. Nayaka tango nzambe tata par l'esprit de Dieu alobeli esprit nanga. Et c'est là où nayaka pembeni na bino bandeko na ngai pona ko transmettre bino oyo modimo atie kati na ngai o alobi po ete ezali oyo père alinga lobela peuple na ye.
Avanza tosali mikolo ebele toyokani te. Yango ezali kaka ndenge tozoloba kozalaka na makolo ya nkolo. E yango moto ezosalaka ntango nkolo ye moko asepeli mpo na biso bana na ye nde akoki azali kolobela biso. Yango wana nalobi merci epai ya nkolo ya permettre ngai koya lisusu pembeni na bino. Nalingi napambola ye d'abord na oyo azali kati mpo na biso. Nzambe tata merci mpo na bolingo na yo, merci mpo na mawa na yo, merci mpo na babienfait na yo, merci mpo oyo ozali Nzambe. Nalingi vraiment nakita afin que toi seul Saint-Esprit o loba, que tu croisses en moi ndenge osalaka kaka. Bongai ebunga bomoto na ngai vraiment ezala stérile, que toi seul Saint-Esprit oloba kat na esprit nanga afin que peuple na yo nkolo a recevoir oyo yo lingi tozwa. Yango nkolo na pamboli yo na nyonso na kombo na Yesu. Amen. Bandeko na ngai naza un peu voix eza moi ndenge bozoyoka mais yango te eko empêcher ngai na pesa ndeko na ngai moko na moko message te. Bandeko na ngai nayaka mikolo elekaka kuna nalobaki napesaki message oyo ezalaki elobamaki Congo mboka na elaka. Oyo nalobaki na bino deja na ebandeli ezaki introduction. Navandi na ngai pe ndenge kaka nazobondela etu nkolo aye kopesa ngai lisusu donc ndenge nakoki nanome yango Congo mboka na elaka 2 la suite quoi. Bandeko na nga bakongole epai nyonso tozali. Nalingi nanu natanga verset moko parce que on peut pas commencer liloba Nzambe sans prière et puis sans parole de Dieu. To fongola mokanda na Nzambe na livre ya Romains chapitre 15 verset 5 à 6. Tokokito kitape moi mkenase. Je lis la parole du Seigneur au nom de Jésus. Que le Dieu de la persévérance et du réconfort vous donne de vivre en plein accord les uns avec les autres, comme le veut Jésus-Christ, afin que tous ensemble, d'une seule voix, vous rendiez gloire au Dieu et Père de notre Seigneur Jésus-Christ. Nazul sous 7, accueillez-vous donc les uns les autres comme Christ vous a accueillis pour la gloire de Dieu. Amen. C'est vrai, plusieurs personnes, peut-être Baroloba, mais verset, qu'est-ce que ça a à voir na Congo, na Koya. Bandeko nangai ba Congolais. Message nangai ezanini. Na vandaki nangai ndenge nazo prier nangai ko méditer parole de Dieu. Et comme vous le savez, na biso balanzambo tozo vanda vraiment na makolo ankolo. Il y a toujours des persécutions, des tribulations. Mais comme Seigneur alobaki dans toutes ces choses-là, vraiment, tous à la troubler, tous persévérer parce que lui, il a vaincu. Seigneur Jésus-Christ, il a vaincu. Na pesaki message onkolo tchekinga motema par rapport à Congo. Na lobaki congolais. Tozana besoin ya repentance na ba vie ya biso nyonso pona mboka na biso. La repentance bandeko na ngai yango mte ekitisaka kanda ya Nzambe. Yango mte longolaka mabe nyonso ekoki eyela bato. La repentance yango mte pusaka biso pembeni ya Nzambe. Parce que quand il y a la repentance, mutu oyo azosa repentance na sincère, ako remarquer que la présence de Dieu est comme palpable na vie na ye. Bandeko na ngai message oyo nazo pesa ngo na lingala parce que Seigneur m'a donné pour mon pays.
alobi na ngai 2023 nayebisa bino moi-même je ne pensais même pas parce que ngai ba message ezaka je viens partager la parole de Dieu et si Dieu me dit quelque chose en exerçant la parole de Dieu. Mais là Seigneur me dit parle à ton peuple qui est mon peuple mes enfants. 2023 bandeko na ngai ba congolais to se ressaisir 2023 l'ennemi il veut rentrer en guerre avec notre pays. Vous savez pourquoi? Parce que Congo eza mboka ya elaka. Yango, vous remarquerez que Congo ezokoma na niveau moko impossible. Même ba autorité bazoyeba lisusu ko gérer Congo te. Congo ekomi na makambo moko impossible. Même ndenge tozo solola boeti fin de l'année, eza mawa ya nzambe mutu ezo simba Congo. Eza na batu vraiment bavanda na molili, ba meditaka kaka po Congo ekola te, po Congo ebonga te, po Congolais abonga te. Mais gloire soit rendue à toi Seigneur Jésus-Christ notre Dieu, le Dieu de Congo, Père éternel, Dieu d'Israël, Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu d'Israël, Yende Azanzamba Congo. Naebisa bino mboka na biso, Dieu me montre na ba façade moko ezaki impossible. Mboka na biso nande bo monaka. Quand Dieu parlait de l'or, de l'argent, oh, a fixaki aussi Congo. Richesse eza na mboka wana eza ba richesse oyo yo na ngai tomoni yango nanu te. Mboka na biso eza rongorgé na babiloko moko oyo vraiment eza un jour Seigneur il va dire un mot que le naturel ezala mopandi na miso spirituel et tu verras que la terre de Congo eza que des matières oyo ezali impossible na miso abomoto. Donc, eza juste couvert par la terre na comment dire, nzete, forêt, biloko wana. Même na mabele mususu pas eto vandi totie bandako na biso. Si tu vas plus loin, il y a toujours le bonheur de Dieu na sol congolais. Yango monique bato misu mabe. Ba mona yango, ba yebi yango. Yango ko mona ke baza ko tiela biso la msu batu moko balobi pona sécurité. Eza sécurité te. Eza sécurité ya congolais te. Eza sécurité ya matière. Je vous parle na mode spirituel. Ba vandi pona matière. Ndeko na ngai nazongi sukoloba na bino mpe ngai moko na kati tozonga na makolo ya nkolo tomivandisa na makolo ya Yesu Mesia tolte qu'on se laisse guider conduit par le Saint-Esprit mon peuple congolais. Abraham azotuna pona Sodome na Gomorrhe abi soki eza na diskuna so abanda ki likolo azokita soki eza na moko nzambe alobi même soki eza moko ndeko na ngai libondeli oyo yo ozosala nga nazosala ndeke mosusu azosala na sincérité akolela liboso ya nzambe ekoki kolongola mipepe nyonso oyo monguna
azosala. Parce que mon nguna aza plus malin, aza plus fort que yote. Parce que Dieu, le Dieu tout-puissant, Père éternel, a pesi biso, Dieu a tant aimé le monde, a pesi biso moi en Yesu Messie. Et Seigneur Jésus-Christ, l'élo a mort ressuscité et a vendu katina biso. Alobi ke toza banzambe, toza ya nzambe. Alobi le nemi aza marche pied na bino. Ngandenge na zolo baboy, je le dis au nom de Jésus-Christ. J'ai pas à avoir peur de l'ennemi. Parce que celui qui vit à moi est plus grand que celui qui est dans ce monde. Lui là qui gère le monde. Et quand il gère le monde, il est là que pour tromper, mentir, faire le mal. Azana posa mususu te que faire le mal. Et Seigneur dans son amour a bomba biso. A bomba biso katinae. Yangwana peuple congolais na yaki na verset oyo kolo a tchakinga. Et loko ekosunga yona ngai, c'est l'unité, c'est l'amour. Parce que peuple ko tambola na division te po ba réussir. Il faut tous aller d'un commun accord comme Dieu nous dit dans sa parole. Que le Dieu de la persévérance et du réconfort vous donne de vivre en plein accord les uns avec les autres comme le veut Jésus-Christ. Bande konanga ba Congolais. Oko remarqué que même au babima ba kenda na étranger. Il y a toujours quelque chose et kaka ndela ça moi jalousie moko boye du fait que Monica mutu ya Congolais. Parce que bayebi que bateau baza danger neti Israël peuple d'Israël na Égypte. Batali balobi ba danger ba oyo. Yango na to pesa bango ba misala moko boye et user bango. Pour baza na force parce que tete tozo mona ils ont quelque chose en eux. Yango yo ils na peuple congolais. Bon mona te partout boko kende. Bo zakaka bateau ba danger. Ba danger bateau ba dangereux a. Ba za ko écarter biso partout. Peuple congolais azo discerner te. Mais parce qu'on est vraiment un peuple qui sala ba dégâts. Dans le monde spirituel, ba yebi que Congolais, il ne faut pas les toucher. Mais biso moko to yebe loko na terre. Regarde aujourd'hui. Et loko nini ezo kota na mbamboka na biso. Hein? Ndenge na ututanga parole de Dieu. Nzambe tata oyo atiake bondimi evanda kati na biso. Bondimi. Oh là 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 là. Persévérance. Yako tingama. Vraiment, bon limbisanga, bota la persévérance na dictionnaire. J'essaie de me débrouiller na ba moya lingala. Voyez? Apesa biso. Yenzambe a réconfort. Apesa biso to vivre en plein accord les uns avec les autres. Comme le veut Jésus. Peuple congolais, soit verset où il y a Romains chapitre 15, versets 5 à 6. Afin que tous, ensemble, d'une seule voix, vous rendiez gloire au Dieu et Père de notre Seigneur Jésus-Christ. Accueillez-vous donc les uns les autres comme Christ vous a accueillis pour la gloire de Dieu. Verset biblique épais samara pona mutu nyonso. Pona mutu nyonso. Mais là, mon peuple mboka na ngai, Nzambe tata pambola biso na ba niveau moko ya kosakana te. Mais loko na ye ko révéler bino. Oyo na bandi koloba na ba matière oyo nkolo apesa biso oyo ezo sala jalousie a mokili. Ezo senga na biso peuple congolais tozala uni.
ezosenga na biso tozonga na boyokani omoi te bakamata division basopa mais tokoboya yango au nom de Jésus-Christ kaka ndenge tozoyoka liloba nzambe tozorefuser yango dans le nom de Jésus-Christ. Monguna ye kotia désordre. Vous savez, Seigneur me montre pendant ma prière que avant Congo ndenge zalaki, Seigneur voyait bato mabe, hein, bato bazali ko bundisa Congo et tout. Ezaki mingi oyo ba autorité ya l'époque, oyo ba memi makambuti lelo aussi. Ils étaient des gens qui vivaient vraiment que dans la sorcellerie, dans le sens occulte, na ba makambwana. Et Seigneur, il voyait que son peuple qui était là à prier, à adorer Dieu. Vous remarquerez, à l'époque, on mangeait à notre faim. Voyez? Et petit à petit, que Batouana bazo découvrir que Congo y a ceci, Congo y a cela, richesse oyo, richesse bazo multiplier aussi que Congo et Zalayako beba. Vous ne remarquez pas que eloko moko boko vanda kaka boye, eloko moko existaki nango ezalaki bien, ba yika boye mupepe muke kotika mutu moko boye otobuka ngo po tosala eloko, me babuki me boko sala eloko pa ibobuki eloko wana mukoloni. Vous voyez, c'est des esprits qui est en train de rôder au Congo. Boko remarqué que bo vandi kaka boye batie ba distraction. Bolimbisanga na rotiango na terme wana po ça préjudice te. Multitude ba sauterelle moko ebimi na mboka. Ba sauterelle ba bimi na mboka o babanga mutu te, babanga munduki te, babanga ka mokonzi te. Na ebisa bino ba sauterelle wana nde ba ko envahir lisu mboka. Tobonde la kaka. Tobonde la kaka. Tobonde la. Ba sauterelle wana. Ezali effet oyo esalite. Mingi. Bazaki ya kobwakama. Bapesi bango occasion. Na vi na bango te. Bapesi bango ba opportunité. Na ba vi na bango te. Bapesi bango ba structure te. Oyo ekoki aider bango. Et sali ba envahir. Et maintenant, comme à un moment, personne ne peut vraiment contrôler ces sauterelles. Parce que les sauterelles, c'est biblique. Nous t'avons contrôlé bangote. Et beaucoup, toko risque que ekoluka évasion moko boye ekoya kosala ke batu ya molili bakoya ko profiter ne lokwana basi batie pour désordre continuer na Congo. Mendeko na ngai nzambe na biso oya pesa biso Congo alalaka te animbaka te Jésus-Christ. Ah, alléluia. Nzambe ya Afrique alalaka te animbaka te. Jésus-Christ sur la croix tango akoyimbala akoyaki wana. Oyo ayaki ko na motema ya mawa po na ko zwalisu croix ya nkolo po na ko aider. C'est un Africain. C'est un Africain. Na nord ya Afrique aotaki azai kokende. Nzamba bosa na kabana na ete. Moto ye akaboli alobi oyo bino boye biso bo akaboli asai géographique et tout. Mais yeba ke nyonso esalemaka na mokili oyo. Ezala o monguna zo sala. Ayeba ate ka sala apona nzambe. C'est un travailleur là. Parce que
oyo azokanisa azosala ezopusa biso pembeni ya nzambe, ezopusa biso tolinga nzambe, ezopusa biso tosala parce que on a Jésus Christ à nous oyo ataya ye déjà, asi aexposa ye déjà. Sikoyo yo okendaka kobanga na yo moto oyo kolo avandi kati na yo ataya ye déjà, aexposa ye déjà en spectacle, yo bangaka ye. Yango wana bandeko na ngai, c'est plus spirituel makambo na biso ya Congo. Eza spirituel, je vous dis. Yango wana tango kolo azali kotala bakonzi oyo ya liboso bazalaka kosala ya bango nzambe te. Bakamati meme bamai na biso akomela biloko akolia batiango makambo ebele ekota na banzoto, ekota na bamakili, ekota boye. Mais Seigneur Jésus-Christ aloba seulement, c'est lui qui croit. Alléluia. C'est lui qui croit. Les sources d'eau coulera son sang. Oyo azondi makaka Yesu Messie aza mokonzi pe mobikisite. Mais nzoto na yo ese sukwama. Ese sukwama epetolama. Oza susi na likambo wana te. Oza susi na condamnation wana te. Prie maintenant. To komi na tango to prier ba Congolais. Po na mboka na biso. To bondela nzamba zwa Yesu Messie azwa toute la place a primé na Congo. Yango komona sikoyo tango ba mona ki ke li bondeli ekomaki makase ekomaki problème. Qu'est-ce que ce monde de ténèbres a fait? Akamati sikoyo basali na nzambe aye ko séduire batu oyo bazalaki ko représenter offrande de hôtel. Aye ko séduire bango. Lelo oyo lingomba na nzambe, lingomba oyo ezaki ya Yesu basali mingi bakamati basuye yango. Bandeko nanga. Nzamba otalaka motema na yo oyo yo pesi na prière oyo zo sa na liloba na yo zo tia na pratique. Kolela na yo ndeko nanga yango eko libérer Congo. Kolela nanga ndeko nanga yango eko libérer mboka na biso. Kolela na yo ndeko nanga pa nyonso yo zali yango eko libérer Congo. Nzambe na biso aza nzambe akotikala nzambe na Congo, même soki basali ba manigance ya kokosa ke nzambe boye na kate mitema na bango kuti zate, ça c'est leur problème. Ndeko nanga yo nanga to sanga na bomoko na lingomba ya Yesu Mesia to bondela 2023 ezo senga biso libondeli parce que monde moko boye ya molili eza ko se préparer na mabe penza. Mais j'ai pas compris et Seigneur me dit 2023 additionnez-les. Oh, on a additionné 2 plus 2 plus 3 égale 7. Alléluia. Andeko. Loba amen pona yango. 7. Maintenant yo moko na libonde lino senga nzamba yebiso 7 là c'est quoi? Senga e pa nkolo yebiso 7 ya Congo c'est quoi? Yango wana nkolo akosala volonté na ye na 2023. Ekozala volonté ya nzambe. Yango to banda ko se préparer là maintenant parce que kozala kolo asunga biso ndenga bomba kabiso lelo yo mutu azokoka kolia na nzala na ye te, mutu azokoka biloko ezomata na koza kwa toyebi te, biloko emati tuna pourquoi emati toyebi te. Alors guerre oyo esalemi na Ukraine yango ekontamine mokili mobimba. Nzambe tata mokonzi ya mokili azosala azoloba me yeba ete ndeko na ngai yoyo kangami na nzambe okozala kaka oyo akotelema po Congo ezala toujours mboka ya elaka po na nzambe.
Si Dieu le permet, je reviendrai encore. Parce que quand Seigneur me montrait la terre du Congo, oh Jésus, sa jalousie à Mokili, j'ai prié et je prierai Seigneur de m'amener encore plus loin. Plus loin. Congo a besoin de délivrance, humainement. Toza a besoin de prier pour na mboka na biso ezwa délivrance. Congo akoki kozala dette ya mutu te. Ndenge ezalaka nasimbisi yo nanu télévision po opesanga boye. Congo bakosimbisa yango te. Yango au nom de Jésus-Christ. Nyongo wana eza annulé au nom de Jésus-Christ. Ya kokangaka kaka neti bakanga mutu na chaîne na kingo babimemaka boye. Esila époque wana ya nyongo esila elongwa na makila na Yesu na kombo na Yesu Mesia sur la croix de Golgotha. Pona nini Congolais pa inyosa kozala za okanisa za na dette à mutu. Pourquoi Congolais pa inyosa kozala okanisa na problème à bato. To sali le côté mais okanisa ka boza problème moko boye na bato. Tozo boya yango na makila na Yesu Mesia na kombo na Yesu Mesia ndeko nange pa yo na yoko yoka message yo partager yango. Il faut mboka na biso ezwa liberté nango, ezwa libération nango au nom de Jésus-Christ. Nous on est libérés par Jésus-Christ. Yango to bonde la mboka na biso nyoso ezwa libéré. Ba Pierre wana soki to bando lambela nango to lambeli so to bando sa nini mais to zari na kondima ke nzambe oyo apesaka makasi akopesa Congolais makasi po tonga mboka na ye ezala kaka ya nzambe ezala ya Yesu Mesia ezala Saint-Esprit mutazo kamba au nom de Jésus-Christ. Yango la bandeko na ngai tango na ekoloba likambo ya ba serviteur ndenge bazwi bakisi na bango botika bango basala o bazo sala na bango. Seigneur Jésus-Christ azoloba na biso toujours epai totangaki Romains 15 na 8 aloba 8 alobi j'affirme en effet que Jésus Christ est devenu le serviteur des circoncis pour prouver que Dieu œuvrait en confirmant les promesses faites à leurs ancêtres. Ba serviteur de Dieu, oh Yesu apesi biso na Congo. Bo salaka msa na bino. Bo affirmer kaka que Jésus-Christ aza mokonzi na bino. Soki Yesu akomaki mosali pona ba circoncis. Combien plus forte raison faut bino bozala vraiment basali vraiment. Bolongwa na bino na ba orgueil, bolongwa na bino ba bia mokilio, bolongwa na bino monguna mtasopi maiwana. Paul lelo ba serviteur bo bima na présence en Nzambe. Bana Nzambe bazana bango ya bino te, toza ya bino te, toza ya Nzambe. Apesa bino ka seulement po ete bo cadrer. Po bozala na bolesa bilei, bo pesa biso parole de Dieu, bo sunga biso na libondeli, pas plus. Ça ya ko dominer te. Boza na droit ya ko dominer ba na Nzambe te. Boza na droit ya ko dépouiller ba na Nzambe te. Tala yo moko epai yo bandaka na musana Nzambe na oyo komi lelo. Soko ovandi otalike ndenge Nzambe asunginga na komi na 4 jeep, na komi na 5 jeep. Pourquoi na teka te na somba bus e memaka bato bayaka babetaka ba makolo ekenda kotika bango. Ngonga eza lisusu ya kosakapare na babiloko ya mokilio yetu so inkolo apesa biso tolobi merci. Mais toza na compassion ya bandeko na biso, toza na compassion pe ya bandeko mosusu ya baninga mosusu po ete bapate ya Nzambe bayaka na mamangomba eza na mingi bautaka mosika zobeta makola lete ya melite ya beti makola ye koyoka ka liloba na Nzambe akobima bongo abandi okanisa deja na ozonga ndenge nini me na bolingo ya Nzambe azongi kolo apesi makasi azongi ndeko na ngai quel banyongo boza nango ya nkolo eyoko osilisi déjà kutu mes na esilite si okendaki kokota na bureau ozozela kaka air na yo melima ya pio basali yo repas na yo après tous ces âmes abete
Mais pense aux enfants de Dieu, aux brebis du Seigneur Jésus-Christ. Oyo, andima ki atika ki trône na ye ya gloire. Andimi ko kitana mokili oyo po peuple na ye azala sauvé. Bana na ye ba brebis ne bazala sauvé. Siko yo mutu, okomisi ba brebis wana, ba brebis na yo. Oke kota bonganga na yo, okomo sakana ba na nzambe. Ndeko na ngayo, si omona mutu na akufite ma oke malembe malembe. Misunyele longwa ndambu ndambu. Donc, repentez-vous les serviteurs. Repentez-vous. Pona lingomba Yesu Messia. Ba repentance ezebelo sa repentance na yo pona lingomba Yesu. Repentance pona Congo. Ola ya basanda yekebesika. Yango ndeko na ngai. Soki Yesu azongi te nazana kondima ke tata ko continuer lisu kolobela biso lisu ya minene ya malamu. Tikete nzambe na biso par le Saint-Esprit aza toujours nzamba Congo. Ndenge bana Israël ba monaki ba yebsaki Eli Dieu seul est Dieu. Dieu notre Père doit primer na Congo. Nzambe na biso faut régner na Congo. Yesu Messia faut régner na Congo. Molimo Mosanto faut régner na Congo. C'est l'Éternel qui est le Dieu. C'est l'Éternel qui est Dieu. C'est l'Éternel qui est Dieu. C'est l'Éternel qui est Dieu. Repentons-nous, les Congolais. Repentons-nous, restons dans la prière. Restons dans la prière. Restons dans la prière. To lâcheté, to tikate. L'amour, l'amour, l'amour. To sale la amour. To sale la amour. Ezana ba oyo. Ba sala e loko moko e pa ya nzambe tata asepelate. Je vais lire vite, rapidement. Proverbe 17, 26. Proverbe 17, 26. Et je lis la parole du Seigneur au nom de Jésus. Il n'est pas bon de condamner les justes à une amende, ni de frapper des hommes généreux à cause de leur droiture. Batouana ya molili, ba beta, ba juste à Congo. Il n'est pas bon de condamner les justes. Moto asalaka ne lokote po alobaki kaka nzambe aza nzambe ya Congo po alobaki kaka Yesu Mesia nzambe bakondanaka bato wana babomaka bato wana ndeko nanga dette oyo ya Congo bato batiaka eza dette te me ba oyo babomaka ba juste ya Congo bango nde mutu baza na dette penza ya Congo engonga tango ekokoka ndeko nanga tango babando futa banyongo wana ndeko nanga epai biso tokosepela et pas tokoseka parce que Dieu va les faire. Notre Dieu il est pas injuste, il est juste et amemaka likamne toujours na justice na ye yango wana tobelelaka Seigneur asa justice na ye na mboko ya pesa biso na biso bana na ye na mboka wana. Vraiment que Dieu vous bénisse. Ba frappaka ba homme généreux à cause de leur droiture. Parce que Dieu nous demande déjà la justice et la droiture. Yango ndeko nanga tikala na passage oyo, il y a Proverbe chapitre 17 verset 26. Et kotinda yo au bon de la bisu malamu. Il y a Romains chapitre 15 verset 5 tina sekuna okokino obanda pe na bandeli et omema yo kaka o reconnaître bon nzambe ya nzambe pe bolingo Seigneur Jésus-Christ na vi na yo pe na bavi na biso pe na mboka na biso yango na nkolo abomba bino abatela bino pe biso nyonso ensemble toyebaka ko glorifier nzambe na biso toyebaka ko pesa Seigneur Jésus-Christ toute la place pour être yenda sauva biso au nom de Jésus-Christ bo vanda na kimi nkolo Yahweh tata na pambolio na commission nzambe na ba révélation oyo tata ozopesa biso yo moko kumisa mana yo sanjola mana yo po ete ozali l'incomparable inébranlable tata na pambolio na message oyo opesinga pona bana yo opesi bana na yo tikete ezala partager et pas i congolais nyonso azali congolais nyonso asepela congolais nyonso akota na libondeli congolais nyonso vraiment apesa au place nyonso na ndaku na ye na vie na ye na bana na ye na libala na ye na mosala na ye na nyonso na entreprise na ye
Kolo merci mawa na yo likolo na biso nkolo tozolela mawa na yo tozobelela mawa na yo pona mboka na biso Kongo mpe pona biso peuple na yo bana na yo oyo tina mboka wana kolo yo moko oyebi tino sopa babénédiction na mboka na biso ya Kongo nkolo eza hasard te parce que yo moko mokonzi nango tu dois régner là tu dois dominer Père éternel sur la terre de Congo. Terre de Congo est pour toi Seigneur. Yango zwa toute la place, règne, domine. Oh Seigneur Jésus-Christ, na lingomba na yo, na bana na yo. Merci pour na nyonso, na kombo na Yesu. Na pamboli, nyonso na kombo na Yesu. Amen, amen. Botika na kimia nkolo, nzambe apambola chaîne ya EHP Media P. Oyo nyonso baza na kati ba frère nanga, ba sœur nanga. Kolo apambola bino. Pe balasima si Dieu, si Seigneur Jésus-Christ a zongité. Naza na kondima kopesa biso lisusu ya malamu oyo kopesa biso toujours toyeba position na biso liboso ya Nzambe kimia na mabota na biso na kombo na Yesu amen. HP Media, la chaîne qui vous édifie.